Bandeko na ngai, nayoki nzoto malili, nzoto malili oyo tolobaka nzoto malili. Bakomedien, makambo nini bokomi kosala Nzambe? Makambo ya monene boye la famille, hein? Yango toyebisaka bino ke eza na makambo mosusu esalaka nzoto malili. Bandeko na ngai, bondimelaka biso te. Eza na makambo mosusu tolobaka pasi mpe mawa mpo na bakomedien oyo. Bandeko na ngai, bondimelaka biso te. La famille, ebele ya bato, ebele ya bakongolais toyebi comédien na biso na nkombo ya Serge Luyeye. Bandeko na nga, makambo ya somo, nga moko nayoki nzoto malili. La famille, nayoki mpenza nzoto malili. Alors nazotiela bino nanu makambo oyo, naotiela bino audio ya liboso, ya mosusu ekolanda. Bolanda yango nanu et on se retrouve juste après. Leki ayebi kaka ke, ah, ata yaya akangi n'importe, ye aza na idée te, parce que leki ayebi kaka mwana yaya na nga, mwana papa kutu na nga propre. Leki aza ta na idée moko te. Pa Serge Luyeye, mama soki akomolonga ya bilamba, atikali mutakala. Ayebisi leki, abi na leki, abi te eza bongo, lelo nga na obima na o leki. Mama akoma olenga, abi yaya oyo ozosala eza mama oleki émotion. Leki mama, donc émotion esali leki akoma olenga, alobi eh. Tokei. Akomi kobanga banga, abi Nzambe. Leki agangi ndenge agangaki bongo, moto ayokaki ye kuna aza te. Leki atuni yaya: "Omeli masanga?" Apuse abi ye aza na kuti te. Alobi na soko obona coucher na yo, na boma yo. Leki abangi, atali, alobi: "Ah, nabotama nga mo, bapapa na ngai, bamama na nga mpe naza nga moko. Ye ozosala nga bongo mpo na nini?" Abi etali nga te, kobenga nga yaya te. Ngaka fo nabima na yo, ngaka fo nalala na yo. Akangi leki par force, azobwaki leki na mbetu. Tala sikoyo, leki aza na nzoto mikie, asi mokuse, akangi patala. Bino ba mibali noko liandi na biso basi bana bazala makasi. Mibali, mibali. Akangi leki, agangi gangi se nani, moto ya sécurité, moto basekurance, moto ya sécurité azalaki ta babe distante, azalaki mwa mosika na bachambre. Leki ameki koganga, abi soki atour ogangi, omoni eloko oyo ezalaki na mopanzi ne, abi keba na obimisa yango. Leki mama makasi eseli. Mwana papa leki. Esili, mama, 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 mama. Makasi esili, mama leki alongo leki bilamba na force noko lianzi. Alali leki deux fois na journée moko sans préservatif, sans préservatif. Alali sans préservatif. E famille oloba na ngai na bomba nga famille na ngai noko lia, noko lia, c'est mon oncle. Mama na nga c'est Mervi e naolenga so na life ya Mervi e Dino Serge naoloba no Dino botagelenga Dino Serge, c'est moi Charmi Mafweni, c'est moi bi omoni Dino naoloba na mpona opanga o te, naosala life mpe noko liyanzi na compte na nga moko. Bafoto se eza bafoto na nga mo eza na kati ya life oyo naosala. Nana, soki oye na life ata ya mutu moko, olobi na kosi tuna makambo ya poudre de chasse, na obimisa yango. Na makambo so osalasala bamikie mikie, na obimisa yango, na omemela bapreuve nyonso na tizo. Noko, noko, olobi nini? Mwa mokie. Alobi boye noko liandi, soki Serge na Dino, soki Serge Luyeye Masamba asali life mo quelque part, aya koloba keke nga na kosi e deuxième level osala noko liandi, na obimisa na makambo ebombama oyo naa na bapreuve nango mpe makambo ya bapreuve, makambo oyo ye moko mwana yango akoleka mpe na life akoloba. Soki adino alobi kaka ke makambo toloba eza ya lokuta, violeur Dino Serge, violeur Dino, omoni place okomi, bakisi noke kosima na po mopesa ememi yo. Dino, nga na ofingo na réseau social mpo na obanga o te. Serge, lupango okosa bafani na yo ke lupango yanga na soma wana na bumuse, eza lupango na yo. Lupango opesa fana chez les parents, eza lupango na yo. Serge, kosa bato bayebi yo te, pas chez moi. Nga naza Charming, nafana na Londres, nafana na ndako na nga moko. Mario, yo uta okotaki mao na ngiringiri te. Serge, violeur que tu es. Eh, mama, zela nanu, se calme mpo totuna baquestion, tozwa vraiment vraie version. Okota libala, okota su libala na Kasavubu te. Serge Mario na bosobolo. Mama e 2024 Gavcare toyeli bino solution mpo na baproblème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavcare tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans, na Gavcare okosimba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine, bapapa tobosani bino te. Faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes to mpe agrandissement de pénis, posa ya mwasi ekima yo, kimobali etelemaka bien te, awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture babengi nduta, bouton, tache, acné, Gavcare baproduit ya solosolo, teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli. Tala ndenge obimi kitoko na feti. Tozali na gamme complet ya kopakola, ya injection, ya comprimé na ya suppositoire. Ye ozali na problème ya hémorroïde interne to mpe externe, papa, mama, kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Mpo na maladi ya tension, diabète, AVC to mpe obésité, lobiko ezali, perte de poids sans okota salle de sport. Kisi ya injection mpe comprimé na Gavcare, bikalibela. Olingi okima suki mpe mandefu ya pembe, benga biso na lombango mpo awa tozali na solution moko durable. Baproduit na biso nyonso ezali 100 naturel mpe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre mpe Allemagne. Benga biso na nimero oyo: plus 44 74 05 65 35 48. Gavcare, solution ya santé na yo. Gavcare aye na basolution ya kitoko. Gavcare aye mpenza na makambo ya bien. Gavcare aye mpenza mpo na biso bacongolais. Yo obelaka motu pasi, obelaka mokongo pasi, obelaka mino esalaka yo pasi, bandeko na nga, yo mpenza mabota ezosimba te, omekimeki na banzela nyonso, omona keno mabota ezosimba te, okomi na ba 50 ans, olukaka mabota ezosimba te. La famille, meka na Gavcare. Place mabota ezali, place lobiko ezali, place makambo nyonso ezali. Eza na bato mosusu bayaka na bango ka minene minene, bayebaka te le pourquoi. Bato mosusu bakondaka na bango bien ke baliaka bien biloko ya vitamine, mais kokonda nde kokonda. La famille, na Gavcare kuna basolution eza, bika na yo libela na système moko kaka ya tokos makasi. Voilà, bandeko na nga, naoyoka nzoto malili, naoyoka nzoto malili, s'il vous plaît, nazoyoka nzoto malili. Bacomédien na biso awa bakomi somo. Makambo bouti koyoka na audio oyo natiela bino na ebandeli ya émission, bandeko na nga, eza cousine ya comédien na biso Serge Luyoyo Luyeye, cousine na ye, mwana mama kulutu na bango, akotaki live na TikTok. Tellement eza makambo moko bomoni dans la vie, hein, eza na bato mosusu bazalaka, soki makambo eye, bamosusu bazalaka na capacité wana kobomba, bamosusu bakoka na bango te, bamosusu bapréféraka na bango babimisa makambo wana, bato nyonso bayeba, bato nyonso bayoka. Bamosusu bazalaka bongo. Et surtout na kote na ngai, nalobaka toujours, mutu na mutu azalaka na ndenge oyo Nzambe akela ye. Sana bato mosusu bayebaka kobomba, bato mosusu bakoka na bango te, bakoka na bango te. Ndenge eza boye, makambo bouti koyoka, bandeko na nga, nga moko esali nga nzoto malili. Ye Serge Luyoyo, comédien Serge Luyeye, hein, bo excuse nga, ere mosusu naobenga ye ka Luyoyo. Comédien Serge Luyeye akende kobima na cousine na ye. Soki tolobi cousine, aza leki na ye, bana mama moko, bamama na bango baza bana mama moko. Donc soki tokoti na kati ya makila, baza na makila moko. Ye akende obima na cousine na ye, leki mpenza na ye. Bandeko na nga, makambo ya somo, makambo mpenza ya somo, makambo ere mosusu tomonaka yango kaka na bafilme wana eye koteya biso. Boyebi ke non, ere mosusu ezalaka ba, eh, ba, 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 ba makambo moko ya mabe. Famille, il faut tosambela. Bamama, il faut bosambelaka mpona bana. Bapapa, il faut bosambelaka mpona bana. Mais makambo oyo, bandeko na nga, ekomi somo. Akende obima na ndeko na ye, abima na ye ata mbala moko mibale mobimba na journée moko. La famille, la famille, nga makambo na mona yango na famille moko, mais esalama te. Esalama te pourquoi? Parce que garçon wana bakanga ye, alingaki mpenza asala mwana ni ndeko na ye ya mwasi, cousine na ye. Comme Nzambe alalaka te, esimbaki te. Et avec le temps, bayaki ko découvrir que non, mutu wana asimbaki kisi. Yango sikoyo na kisi ya mbongo, bayebisaki ye non, il faut obima na ndeko ya makila na yo. Sikoyo ye amoni bandeko oyo abotama na bango libumu moko, asala bango bongo ekosimba te. C'est ainsi que akendaki epai ya cousine na ye, bandeko na ngai. Makambo oyo ezaka somo. Naotiela bino lisusu audio mpo na bandeko oyo balandaki bien te. Tolanda audio oyo nyonso ti na suka wana, tokozonga mpo na kosala baanalyse na biso, toya kobeta masolo hein? Zoto malili la famille ezosala mpenza pasi pe mawa. Leki ayebi kaka ke ah, ata yaya akangi n'importe ye aza na idée te parce que leki ayebi kaka mwana yaya na nga mwana papa kutu na nga propre leki aza ta na idée moko te pa Serge Luyeye. Mama soki akomi olonga bilamba atikali mutakala, ayebisi leki, abi na leki, abi te eza bongo lelo nga na obima na yo. Leki mama akomi olenga, abi yaya oyo ozosala eza mama leki émotion, leki mama donc émotion esali leki akomi olenga, alobi eh tokei akomi kobanga banga, abi nzambe. Leki agangi ndenge agangaki bongo, moto ayokaki ye kuna aza te. Leki atuni yaya: "Omeli masanga?" Apuse abi ye aza na kuti te. Alobi na soko obona akushe na yo na boma yo. Leki abangi, atali, alobi: "Ah, nabotama nga mo ba papa na ngai, ba mama na nga mpe naza nga moko. Ye ozosala nga bongo mpo na nini?" Abi etali nga te, kobenga nga yaya te, nga fo nabima na yo, ngaka fo nalala na yo. Akangi leki par force, azobwaki leki na mbetu. Tala sikoyo, leki aza na nzoto mikie, asi mokuse, akangi patala. Bino ba mibali noko liandi na biso basi bana bazala makasi. Mibali, mibali. Akangi leki, agangi gangi se nani, moto ya sécurité, moto basekurance, moto ya sécurité azalaki ta babe distante, azalaki mwa mosika na bachambre. Leki ameki koganga, abi ne soki atour ogangi, omoni eloko oyo ezalaki na mopanzi ne, abi keba na obimisa yango. Leki mama makasi eseli. Mwana papa leki. Esili mama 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 mama. Makasi esili mama leki alongo leki bilamba na force noko lianzi, alali leki deux fois na journée moko sans préservatif, sans préservatif, alali sans préservatif. E famille oloba na nga na bomba nga famille na nga noko lia, noko lia, c'est mon oncle, mama na nga c'est Mervi e na olenga so na life ya Mervi e Dino Serge na oloba na Dino botagele nga. Dino Serge, c'est moi Charmi Mafueni, c'est moi bi omoni Dino na oloba na mpona opanga o te na osala life mpa noko liyanzi na koti na nga moko bafoto se eza bafoto na nga mo eza na kati ya life oyo naosala nana. Soki oye na life ata ya mutu moko, olobi na kosi tuna makambo ya poudre de chasse na obimisa yango, na makambo so osalasala bamikie mikie na obimisa yango, naomemela bapreuve nyonso na tizo noko noko. Olobi nini? Mokie. Alobi boye noko liandi, soki Serge na Dino, soki Serge Luyeye Masamba asali life mo quelque part, aya koloba keke nga na kosi e deuxième level osala noko liandi na obimisa na makambo ebombama oyo naa na bapreuve nango mpe makambo ya bapreuve, makambo oyo ye moko mwana yango akoleka mpe na life akoloba soki adino alobi kaka ke makambo toloba eza ya lokuta. Violeur Dino Serge, violeur Dino, omoni place okomi, bakisi noke kosima na po mopesa ememi yo. Dino, nga na ofinga na réseau social mpo na obanga yo te. Serge, lupango okosa bafani na yo ke lupango yanga na soma na bumuse, eza lupango na yo? Lupango opesa fana chez les parents, eza lupango na yo? Serge, kosa bato bayebi yo te, pas chez moi. Nga naza Charming, nafanda na Londres, nafanda na ndako na nga moko. Mario, yo uta okotaki mao na ngiringiri te. Serge, violeur que tu es. Mama, zela nanu, se calmer po totuna ba question tozwa vraiment vraie version. Okota libala, okota su libala na Kasavubu te. Serge Mario na Bosobolo. Na Bosobolo. Grand merci na balandi nyonso ya Etoile Ines TV. Grand merci na ba oyo nyonso bazwaka mpenza ta na bango mpo na kolandaka biso. Grand merci na ba oyo nyonso babengaka biso, ba oyo nyonso batindelaka biso ba message ka ndenge ezalaka. Bango oyo nyonso bazongisaka biso na nzela soki tosali mwa eloko ya mabe, omona baye bazongisi biso na nzela. En tout cas, naye kopesa bino ba merci, ba matondo ebele. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Bamatondo ebele na ye moko sponsor na biso officiel, sponsor na biso oyo atikaka biso te, sponsor na biso oyo azalaka toujours et encore elongo na Etoile Nines TV na ntango ya pasi, na ntango ya mawa, ye azalaka toujours na biso. Toye kopesa ye bamatondo ebele, sponsor na biso na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. Bambote na nga na ye moko Linda Bukulu, Bukulu ya balinda. Bambote na nga na ye moko Madame Judith Diampovisa. Bambote na nga na Madame Céline Kabakaba. Napesi bambote na ye moko Madame Marie José Chala. Napesi bambote na Madame Sidonia Siala. Bambote na nga na bino nyonso balandi ya Etoile Ines TV, bino nyonso bolandaka biso de partout, ata soki na masione kombo na yo te, yebaka keno nalingaka bino na système moko kaka ya tokos makasi. La famille Kande, tobeta masolo ya ndeko na biso ya comédien na biso na kombo ya Serge Luyeye. La famille eosala pasi, pasi penza pe mawa. Babiloko ya bongo, eh? Babiloko penza ya bongo. Mingi mingi esalamaka par condition, eh? Soki deja moto akomi kokota bikota kota nde ekomaka na niveau wana, parce que wana bazwaka mayela mutu kibo mutu na yo batia yango nsima, bazwi makambo mosusu batie yo na mutu. Mais na kote ya comédien na biso, en tout cas nayebi te, nayebi te, bien ke ndeko na ye, cousine na ye, na ba message oyo alobi aorapele ye bakisi oyo asimba, nayebi te. Ka nde boyebi, nakoki jamais koya awa te naya koaffirme ke non, ndeko na biso Serge Julien aza na kisi, aza na kisi te. Wana ezalaka makambo na nga te, ezalaka mpenza makambo na nga te. Mais makambo oyo ka na koloba eza ke makambo oyo ezosala pasi, ezosala mpenza pasi pe mawa. Yango nayaka toujours kopesa conseil na baparent. Baparent, s'il vous plaît, moni soki okolisa bana na yo place nyonso oza, ata soki bana na yo lelo bakoli, ata soki bana na yo lelo babali, ezalaka responsabilité ya baparent kosambelaka mpona bana na bango, parce que mokili oyo eza na baréalité ebele, mokili oyo eza na makambo ebele, eza na bamakambo mosusu oyo biso tolukaka te, mais eyaka koluka biso. Ezalaka bongo neti ka histoire oyo bayeuti korelate biso awa. Mwana bato azalaki na ye na ndako, aza na ye na ndako, amoni ka grand frère aye, ka ndenge ezalaka, ah, cousin na biso aye, boyambani, bosolole, surtout que boyebi ke cousin na biso oyo azalaka star. Ntango deja bomona ye, biso deja, biso babantu tomonaka deja soki star aye, boyebi ke na famille na biso cousin na biso moko azalaka star, deja bokanisa, botia na mutu ke no aza na mbongo. Donc ntango omoni yo olobi, ah, lelo mpenza ata mwa 100 $ ekokota. Bato ebele bazalaka bongo, ata mwa 100 $ ekokota lelo, na komanke mwa 100 $ te. Mais zoka cousin azoya na makambo na ye, azoya na ndenge na ye ya ye moko. La famille, eh, azoya na ye mpo asepelisa, asepela bandeko na nga. Ezalaka toujours malamu mingi en tant que parent, bisika nyonso bolanda Etoile Ines TV, tiaka bana na yo na baprière, ba osambela na ntongo olamuki boye, tia bana na yo na baprière, parce que soki otiaka bana na yo na baprière, eza na babiloko mosusu ka ndenge ayaki, omona mpe bavisiteur mosusu mpe baoya, akoki na ye kosala makambo oyo alingaki asala te. Ezalaka bongo. Yango ezalaka toujours malamu mingi kozalaka baparent moko ya baprière. Eosala pasi mpe soni, eh? Eza makambo moko eosala soni mpenza makasi, soni mpenza makasi mpona comédien na biso. Makambo mpenza soki ka ndenge cousine na bango aye koloba, soki makambo mpenza eza ya solo, en tout cas eloko na koloba. Osali mabe makasi. Ezala ke no eza makambo ya kisi te, eza kaka mpo na yo moko okanelaka cousine na yo, parce que eza na bato mosusu basalaka makambo mosusu, akanelaka ye, alobaka yo mpenza na koyokisa yo, yo mpenza na koyokisa yo. Peut-être cousine aza na makambo moko asalaki na kibomwana, siko peut-être ye agarda makambo wana na motema, nayebi te. Mais soki makambo oyo vraiment eza ya solo, comédien na biso Serge Luyeye, eza makambo moko ya soni mpenza makasi. Ata soki oluka oyo succès, oluka nini, succès bazwaka yango epai ya Nzambe, parce que soki Nzambe apesi yo succès, eyaka sans condition te, eyaka nango na pete nyonso, et puis okosepela nango, okosepela na yo. Succès ya Nzambe eyaka na kitoko nyonso, na pete nyonso, oza na paix du cœur, osala makambo na yo nyonso olingi. Mais succès ya mokili eyaka toujours na makambo ebele, et puis esilaka, hein? Esilaka, ezalaka, eza na mosusu eza ya ba 2 ans, eza na mosusu eza ya ba 10 ans, eza na mosusu peut-être année moko kaka, esili nango. Rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Bienvenue, bienvenue, welcome, welcome, karibu kwa wote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille. Donc mutu nyonso oyo mpenza azalaka na posa okota na mozindo ya prière. Rendez-vous le 19, la famille, na stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Jour wana, bandeko na nga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana, bato oyo babelaka, bato oyo bakota bajeûne na bajeûne, baprier, prier, prier, basolution eza te. Mais jour le 19, la famille, ekozala nde somo. Stade de Martyr, est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêtes? Wana tokomonana kaka le 19 mai na stade de Martyr avec le pasteur, le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo, na stade de Martyr.